ndeko mobali abengi nga lisolo na biso ya lelo eza ndenge nini eza na ndeko mobali moko abota avant le mariage abota mwana na ye moko ya mwasi avant le mariage et par après aiko bala na ye également na mwasi mususu baboti bana P4 mwana komi ko vande pas papa mwasi ya papa akomi ko maltraiter mwana. Moi, dans la saison, je suis en train de me faire maman a sali cop. A sali cop. A zui. Biloko a servi. Moi, je suis en train de faire prière. Je suis en train de faire. Et ça, qui vers 12h. Je suis en train de faire. Papa, je suis en train de faire avant. Moi, je suis en train de faire avant. Or, que biloko maman a servi qui moi. Biloko maman a pesa qui moi a droga qui en haut. Et comme vers 19h, moi, Zako Lamuka, Abi a senti comme si Azo yoka zoto kilo, Azo kolokwaneti, Azo la charge, Azo kokakate. CongoDialogue.com www.congomasolo. CongoRosolola.com avec Congo Dialogue. Congo Rosolola. Macam, moi danger dit. Congo Dialogue. Bonjour, chers téléspectateurs. Bonjour, là où vous êtes, là où vous suivez Nadine Sifa Dematong. Kala Katangaise. Je suis là. Ngaï Ndeko Nabino. Ngaï Sœur Nabino. Mwana nabino oyo bolinga kamingi obosepela kana bimission na ngai e na yeli susu lelo na sije oyo bino bolingaka e na basije oyo bino bosepela ka pona koyoka pona tomeka koyeba un peu kosunga makambo oyo eza komonana e na koki koleka boyete je salue la poule je salue ma patronne mon boss Francine Ngembe la femme à la haute qualité moi c'est Pembe moi c'est Leng maman tonda motema malamu zambe a pambola yo abaxela omiko na senga kanza mabakso mikole bele pe apeso apesa yo makasi apeso santé de fer etango azo batela yo oza en santé malamu okweba suko sunga biso ba misusu oyo baleki na yo bana na yo oyo sungaka et je suis aujourd'hui là na émission na biso ya lelo obino bolingaka le cœur brisé ndenge na benga kini makambo na kishasa makambo leki tellement bele zo sala ma mabe et yango lelo na ye po na lisolo oyo nazana nga invité te lelo na baki ke nazana invité te parce que so na kote invité to kokota solo oyo na kati ya muzindo tena lingaki lelo na zana ngai moko na kati ya plateau na nga na place na ngai ponto mekano ko beta lisolo oyo eza kosala biso pasi je crois bino ba nyonso bolanda kanga na pesi bino ba mbote belesi ka bozali na kokiko le kabote Jimmy Okito na pesi ba mbote belesi ko zali sans oublier famille Okito mobima ba mbote bele bele na kopesi bino et na kokiko le kajus ko bosa na te edo fumu hein fumu le bourgeoisie na Luanda na pesi ba mbote bele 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 Pichu soba bambote na bino bele bino ba soutenir ka émission bino ba soutenir ka Nadine Sifa de Matong na ba émission nanga lelo toy na lisolo oyo mama papa zwa papier zwa biki na yo bana ko koma émission oyo puis numéro nanga ezala toujours fiché na kati ya ba écran na bino na kati ya bani na bino plus 243-081-51-20-709. Nalobi plus 243-081-51-20-709. Boko melanga, bosa langa ba SMS, WhatsApp nange za polele, po na bo pe sape contribution na bino ya émission à lelo. Bon, émission à lelo, eza passe, peza mawa. Mite ma biso ezoki mais lelo sou mote malenge ezoki eza nde ko mobali oya yebi ke Nadine alobela ka ba emission oyo Nadine apesa ka ba conseil pe na bandeko oyo balanda ka ba emission oyo ba contribuyaka na ba conseil na bango abenga kinga nde ko mobali de ko mobali abenga nga li solo na biso ya lelo eza ndenge nini eza na nde ko mobali moko abota avant le mariage abota mwana na moko ya mwasi avant le mariage et par après aiko bala na ye également na mwasi mususu baboti bana P4 mais moi na oyo abota ki avant azala ki akola mingi plus c'est pas ya maman na ye et ko arrivé na tomo ko moi na pusani papa bengi maman na ye moi c'est liboso moi soit disons maman aliboso aboti ta ki moi na oyo asala ki ke babenga ye pe papa abenga ki alobi non na moni ke moi na ya mwasi e bongaka azwa conseil ya papa. Je préfère nazo mwana ona mikako bokola mwana oyo
Bon, mais quand il y a corps, il y a Batumi Balé. Et ça peut moi, Batumi Balé, Bayo Kanaki. Maman a libéré qui moi, il y a moi si, à Kenda qui ne vendait pas à papa. Moi, je ne vendais pas à papa. Moi si, à papa, a commis qu'on maltraitait moi. A maltraité tellement moi, na mingi. Kope saka ba information lokuta koyebi saka papa makambu ya mabe à propos ya mwana mais papa a ka kope sa mama conseil koyebi sa que aza mwana zwa lokola bano yo boti soki aza na mabe te ya ye soki aza na mabe edike ye a ko changer mais nde kona biso ya mwasi aza ki na mutema kaka ya malamu te envers mwana li solo ezali li susu mba komi ko vana mwana mwana aza na 16 ans 16 ans et demi, bon, elle a 16 ans parce que n'a coxé 17 ans. Moi, j'ai 16 ans, mais j'ai encore moi banzo to moko ba mas moko ya malamu. Maman a sali cop. A sali cop. Balamu ki na tongo moko, maman alambi avant a sali maman so a servi pe moi. Et moi dans le bi qui a remarqué jour ango maman zaku plus ne sengo makasi par rapport ne bazala kanaye ba vanda ka chaque jour. Et ko sala que maman a zui biloko a servi moi na binga na ke prière trozon aka ba pourquoi ezaki vers 12h yo tikala o kengela ndako papa na binga le loko zonga avant moi na père tikala avant kutu mama bima le ki ya maman kade ya ba maman moi na suka ya ba maman ya mama oyo moi si ya papa na iko po bo comprendre bien li solo aye ko ayaki pe na tongo Loana, maman, tu es un peu comme noko parier, botika la biso toke to rozonga kana pourquoi. Moi na pe atika ya kinandaku. Or ke biloko maman serva ki mwana, biloko maman pesa ki mwana a droga ki yango. C'est que ba chedi mwana drogue na kati ya biloko. Mwana meki olia biloko wana, mwana ayebi susu telo koni ekomela kie. Et comme vers 19h, moi, Zako Lamuka, Abi a senti comme si Azo yoka zoto kilo, Azo ko lokwa neti Azo na charge, Azo ko kakate. Moi, na meki ko Lamuka, atala na sena ye, amuni makila, et vraiment, baby si dra, et baby si place, chambre yo, ye a lalaki. Et le kela ki a meki otele ma kokite, a bandu ko kriya, bandu ko bele la, mama, lopango, kolo, lopango, sika, bazalaka, ba vandaka, ba foute la kanama kompagne. Abandi ko belela mama wana pe ayoki akoti amena mona ki mama nda kwazate mais oh mungongo ya entel mama akoti akekuta e makila mais mwana zaki ka vraiment na moins conscience ba mema ki ye na hôpital to ba memi na hôpital ba meki ko benga papa ba bi ke toza na mwana na yo na pe ba benga ki mama men mwa mama pe le ka kite ba bengi papa papa ay ko region na bango na hôpital eska ba mama ki mwana ba komi kuna ba meki ko sala ba examen ba meko sala ba analyse et ba moni ke l'enfant était drogué et puis na sima drogue wana ba violé mwana et papa na esa ki passe mama tango ay lo bi nonga na tina na bimaki na tika ke ka ndaku soit eza ba mibali na ye ou soit eza kaka baba tu mabende ba ke ko tela biso na ndaku yango ba ke ko sala art moko ya ndengo wana chose grave bande ko na ngai elo ko sala passe mwana ya maman mwana ya mama oyo ya liboso il a 13 ans oyo a boti na papa asa 13 ans c'est un garçon mwana ndai ko beta li solo oyo toza ko ebisa bino alobi na papa ne non Na mona ki mama benga ki noko. Noko tangwa yaki. Na mona ki mama zo swana onka za kwe bisaye mwana oyo. Aza ko deronje nga na libala nanga. Na za ki mwana tena omona kaka presence neza presence ya mama na ina katanda ko oyo. Na zo mwana mala mte ya mwana lingi kaka o baby selanga mwana oyo. Baby saye. Tangu mama ne ya koyo kasango ke batu mabeba kote ya kibiso na ndaku. Ba komo ba viole mwana na ye. Ako zwa mwana na ye. Comme na koseli mama kam na sali nyonso pa papa na ye po papa bengala mwana na ye me simbi kakate me kana nuko ebisa ko sale likambo wana mwana ndaye ko beta ngo e pa ya papa na ye abeti li solo wana mwana vandi quelques boutons na hôpital a joué vraiment temps et a traîné vraiment à l'hôpital mwana ye ko bima na hôpital papa li solo na obete la bino ezali kambo oyo e salami le loto zali vendredi Les Cambo et Salami vendredi la semaine passée, Oyo, Mwana Wana a se retrouvé qui virtue mais les Cambo Wana. Papa Zana passe. Papa, mais qui retourne à maman, maman Wangani, mais Mwana a témoigné devant maman. Maman, à mon équipe pression, papa le dit non, comme Ozo Wangana Zo, mais mon justice, comme Wangana Ameka Kolobela maman, maman a qui Konzima,
alobi oui ngam na sala kiango présence né na supporta kate na mona ke lokola mbanda na ngala kati ndako bandeko papa za confus, il est vraiment confus. Papa azo se poser des questions à sala nini maman ya mwana na ye aye bina le loko mokote ke mwana za violé aye bina lulika mokote ba baby si mwana e pa ya noko moko boye aye biangote et papa azo mituna lobi famille ya mama ya mwana baza plus ba militaire baza famille moko ya ba colonel ya ba généraux ya ba major c'est que famille moko baza moi plus trop militaire et puis mama mwana azo mama moko pe trop un peu excusez moi sauvage trop un peu moi si moko quoi moi mou azo moi trop vraiment un peu ma tata quoi et papa siko azo ko banga alobi soki ayebi si maman ya mwana likambo oyo elo koni ko komela moi si na ye soit disons maman bana na ye de peur que bakoki ko sale pe mabe na ndenge munika basi ba mita mabe akoki ko préparer pe ku moko boye asala pe munika mabe soki pe ya lobby a me mango na l'état likambo pe bakokanga moi si parce que asali ku non ko na mintu asa okima ba violer a violer mineur bakoki okanga pe mama papa lobi ayebi te bandeko to mekano ko sunga ye il sait pas quoi faire asala nini jusqu'à là yena mwasi bazaka nonda ku moko mais mage bazana ba séparation du corps azo simba ete mais bazaka kanda ku moko preuve de contraire bazaka ka nda ku moko alobi asala nini abimisali kambo oyo na famille parce que famille pe ya papa ba yebi te abimisali kambo oyo na famille azo gardon ozo lekela ye aibi si mwana mikobomba secret mais azo mona ke likambo yo e komeli un peu makasi asala nini koto azo tala soki mama wana bake na ye ba likambo bimi soit disons mama ya mwana ba ko traduire mama mususu en justice lete ko kangaye parce que muta bimi si secret c'est la c'est son propre fille ya maman oyo ya deuxième maman est-ce que akolinga mwana na eli susu est-ce que neloko papa ce kwaza mwa ben inquiétude ya mwana propre oyo ba boti bango mibale est-ce que akolinga lisusu mwana wana propre oyo ba boti na mama wana ensemble et comme passe et yango wana tozo ko senga na bino baibolanda ke biso WhatsApp eza polele boko melangai poto sungande kona biso papa Claude na likambo ekomelie papa zo ko kesu musalate papa abia ko kasu ko liate mwana na ya mwasi ba baby si ayibite inconvenient nini lobi ko ki okomela mwana na ye ayibite alobi qu'est-ce que il peut faire azawana asuki tomeka ko sungai comme ayibi ke non na din sifa la katangaise azawana alobela ka mitemo eza ko zoka abenga kingai apesa kingai li solo na itokuta na kinaye na ye même ti na ndaku na ye na ma compagnie ska bazo vanda a meki ko beti nga li solo et quand il me parlait azaki obimisa ma ya miso papa il pleurait et ça nga pasi ko mona nde ko mobali azako lela likambo boy et likambo nga pesa la kingai passe en tant que maman nga pena za na bana yango na lingi bino bande ko bati boza ko landanga botinda ba message na bino na za ko zela ba message na bino pona to meka ko sunga papa Claude a sala nini yo mama yo papa ozana mote ma compassion ya maman o yo ki likambo eza kwa neti ta propre fille que basali likambo ka bongo yo ko sala ni yo pe muninga papa mwana na yo pe ya mwasi oboti mwasi oyo eko bala asali ta propre fille ko nengwa bongo o ko supporter o ko sala ni papa zo garder er moko mama bana nanga abia sa mama bana nanga so ki lete kangie c'est que le kamba viol na mboka o bosa non seulement se quitter na Kinshasa na RDC et asu kamuka ma se quitter ba ko kangaye mais aboti bana et puis mwana o ya mobali o abimisi di kambo maman ya mwana akozala na mwana na ye moko propre ndenge nini crainte papa comme place wana so na crainte na li kambo bomba ma asala nini na lingi bino avu la clavier bolo bananu et loko nini bolingi papa sala to sunga papa na biso ne loko nini nakoyebisa bandeko na biso basi ngai pe naza mwasi et je crois ebele balobelaka ke maman na digne lobelaka ka basi ozwaka para basi nasokaka para basi te je prends de part de choses à ma kambozo leka et soki mobali aza mabe tokoloba mabe biso basi soko lingi mobali okute na mwana tokute na bana quand tu as accepté ya konzima ye na bana na ye bokola bango lobi pe bako sunga yo lobi pe bako salisa yo
balobi ko bota kutu ezaka bien mais ko boko lande za passe tamsu muto yo bokoli tamsu muto oyo yo ko encadrer tamsu lobby ako mona onde vrai maman parce que o meki ko sungaye na ba conseil mais soki ko za la maman ya motema mabe qui vous a dit mwana ka yo ko bota nda ko sungayo to mona bato belé to na bato mwana je belé ta ba famille tonzali ba maman babokola pe bana batu misusu lelo bazwa motema pe ya kosunga koleka ta misusu na bano aboti bino ba mama obosala bloko a bongo eza malamu te mwana mobali aza mwana na yo mama na ye bozana e bambanda soit disons soki ona mama ne bo ba mbanda mena mwana boza ba mbanda te il faut to ye ba bakambu misusu toza kosala on doit avoir un cœur et puis toza la motema ya batu kaka te toza motema ya ba maman et puis toza batu mitema bato ba ebi nzambe. Et je ne sais pas ce qui maman wana asambelaka réellement parce que ce qui aza maman asambelaka je pense pas koko sala bulka mwande ngwana ndeko maman esika yo zalim na kosenga yo eloko sali eza malamu te ngai na lingi na kopesa décision na ngai te na lingi ba téléspectateur o balandaka Congo Dialogue o balandaka na www.congodialogue bo meka komela biso bo benga biso pona bo pesa ba suggestion na bino eza makambo eza ko sala ma eza ba histoire montage te eza l'histoire vraie makambo to lobe eza makambo to sala tina ba télévision ba chaîne na télévision mso eza ba oyo to za kolekisa et ça ce sont de choses qui se fait oyo na lobaka toujours à passant je salue mon papa honorable Lembalemba abenga ngo kini makambo kini makambo ce sont des choses eza koleka na Kinshasa Kinshasa na biso makambo eza koleka bande konanga eza somo je crois que likambo oyo bino ba mama boza ko sala eza malamu te mwana mbanda aza mbanda na ote mwana ya mobali na yo aza mwana na yo baza bandeko baza propre sang na bano yo boti acho yo sali mwana wana lelo azokola lobi akozana bolingwa bana na yo lobi yo kolemba yo kokufa papa kokufa aza yaya liboso lobi nzamba pamboliye akomi lelo muta munene akosunga bana na yote tant yo kokendo kombe mabana naona mukongo esika ba okundo ko chabana na kata cercle eza malamu te bino ba mama o bozo sablo kwa ndengwa neza malamu te e papa kote na yo papa na kosenga biloko mususu papa toti kangote esa bilo mususu fo mutu na mutu abuka oya za kolona oya sali fo abuka ngo soki l'etat ko akosa charger na l'etat za wana pona ko édiquer prochainement tant akobimaka bilo ko bongo ko arrêter ata yo ko boya yebo sanson ensemble te esika mususu kama amwasi akoko changer pe mboka akolonga pe RDC akoko pe na ba province akoko pe na ba mboka ba paya mais soki aza toujours na kata motema wana ameki ko changer ngote il risque elle risque plutôt kokende toujours ko sa makambo mabe esika muzusu e yango wana makambo msu ya mabe on n'est pas là pour nakotika ngo makambo msu ya mabe on doit parler on doit cesser pour bablo ka mabe esila il faut totalement moi je suis là pour nakotelemela ba acte ya mabe ba comportement o eza malamu te il faut kotelemela ngo eloko ya sala ta nzambe o ya kelibi sonyo soazo se pena ngo te bongo biso batu pourquoi to din ko encouvrir pourquoi ko bo okokouvrir moi si moko boye o aza na motema ya mabe parce que o ya et ça poison mobima sali pona mwana na yo et ça poison to ebité à la longue mwana elo konyo ekoma to ebité c'est mon sinini oyo ye acheka tina mwana wana to ebité elo konino kwa butika tia mwana wana elo konyo acheka tia mwana wana et ça malamu te eza malamu te papa osa mobali il faut qu'on soit autorité en tant que mobali ya boyazo pesé yo wanga na lolo kwa ndeko na mwaso kwa tata mwasa mwana wana aza ko pesé yo Naibi, je crois que tant qu'on était avec toi, Naibi Sakio, on a craché qui montait, je Naibi Sakio. Apaisé, yo. Et bien, quoi, bongo, à quoi bon de loi, qu'on s'en occupe, pardon. Tant yo, l'ingu, qu'on bombe à ma baie. Ozo, la question que bio boya yé. Le jambe, bako linga koyeba, famille, naïo, bako yeba. Pourquoi oboyi mama banana yo et tant que quelques membres de famille ba koyeba za pena ba mama famille so ba solara bien na mama ya l'autre ba koyebi sa mama ya l'autre ndozo banga crainte ndozo banga ke li solo wana sa nini e panzana mais comme yo zo banga ke li solo wana e panzana mais moi ça ndengwa na papa ça danger public à ça moi si mabe à ça vraiment moi si mabe baza su nda kumoka na mwana wana mwana keite à ça na katsa nda kwana soka monique ku ali boso sali RC akoki ko qu'on empoisonner moi nanayo parce que muto azana motema boti pe bana na quatre bana boboti elle a deux filles et deux garçons mais na bana mi balo boti basi na mi bal so après Pierre sa propre fille basa le loko ya sali mwana muninga bo munte ke za malamu te ndeko moi si bino ba bolandanga mama yuyu mama Louise Ngalula na Londres
bino bat bolanda ke mission oyo bino bat bolinga ka bo benga ka bo pesa ka ba ido bino pe bat bo benga ka nga bo pesa nga ba histoire oyo le cœur brisé na kati mission nga ya grande dame bo pesa ka nga bo yebi ke na lobelaka makambo oyo eza koleka tozolo bela makambo eza ko sala passe on doit cesser biso ba mama photo tika yo mama ndeko mama naibi ke Congo dialogue mobali na lobiki bolanda Congo dialogue yo poza fa na Congo dialogue je crois que mission oyo o landango tango zo landa mission oyo ata justice a mokile ekuta yote mais nzambe ekuta na yo c'est que je peux te donner conseil le ko lande ko na moi si tu dois te répondre luka o se repenti luka pe basal na nzambe ba yo kinzamba yo ke la o ma ce qui peut le jugement ya mokili e ko sale loko tende mobali na lingite ba mema yo na l'état mais yeba ke Zambe a okuta na yo. Tu as deux enfants. Et loko sali lobi bat msuba o salo. Ba okote la bino nanda kuba violeka yo bana na yo ye batikiye. Eza malamu te. Bande ko basi, bino mebo sala ka makambo bongo bo meka kotika. Yo papa, olingi mama na bana na ye, linga ye na bana na ye, considere bana wana ya yo, ko viole bana mwasi na ote, ko maltrete bana mwasi na ote, po un jour, bako ede yo. Mais yo mama, Olingi mobali, mobali a biso j'ai deux enfants, j'ai trois enfants, nana mwana moko, olingiye, na mwana na moko, linga mwana na ye, zwa mwana na considération, kobo ya mwana na ete, zwa mwana na ye, linga ye, loba ki a se ma fi, edike loko la maman, e sali ka mama be, edike loko la maman, e ko edike na mote mama bete, edike ya en tant que maman, il s'agit o beta yo bete loko la maman, loko lo sala kanabana na, il s'agit o sala nyonso koki ko sala ngo parce que à Salima Bay, pour lobby à venir, on a eu la meilleure. Bah français, bah loba. Éduquer une femme, c'est éduquer toute la nation. Na loba kelo ko émission nanga. Quand les gens parlent, bah tu vas y kaka éduquer une femme, éduquer toi, ne sois pas comme ça. Quoi éduquer moi, songez à Anil. Kaka y'a bande de gens qui non, tant que ça quoi éduquer moi na malam, moi na loba quoi éduquer balanai, balanai bah quoi éduquer balanabongo bah quoi éduquer balanabongo yango wana toute la nation. Parce que biso basine tu éduques. Et là bah maman msou bah papa bah kima bah maman bah tika bango, bah maman msou c'est une femme brave. Aza moi si mobali, oh bah bengaka, abokoli bah na zotang sa bah classe. Mais lelo a éduqué moi bana mais ce qui obi que l'on a éduqué bana na ngai na mbeba lobi ba no pe ba ko éduqué bana ba ona ba mbeba lobi ba okula pe ba ko éduqué ba ona ba bemba o lobi ezo kende elandani chaîne ba ko éduqué bango toujours na ba mbeba et yango wana pona to ye ba babiloko to za ko sala on doit vraiment arrêter ko sala motema mabe motema mabe futa kate ba ba sala motema mabe ba zwa pelote. Et dans mon amour, tout le monde était balati sa couronne, mon copain pour la moitié ma mère naie mata qui décrit. Excusez-moi, moitié mané les cas qui yango wana, bah pesa qui est couronne. Non, bah maman, tout mes kakoti kabilo kouana. Biso bah tout au sala kamabe, on doit arrêter, on doit cesser. Yako sala bilo kouana, yako ko maltraiter bana mibali na biso ya ko maltraiter baseme ki na biso ya ko maltraiter bande ko ya mibali na biso oyo nyonso ba kokiko za l'environnement na biso to maltraiter bango te to zwa bango to considérer bango na bowling soko na kacha nda ko libala ngo vandes ko za kimia oye ba ki solo e bomba mati tu croyais que solo ki kana noko mais ok za ki pe na cible moi za ki pembeni croyons ka sa azoyo kabinote croyons ka ti ka zo sakana mais ok aza ko yo ka li solo oyo boza ki ko préparer po na ndeko na ye a sentir ezali ka mama kila aza makila moko na mwana wana baza papa moko o kabola bangote mais a sentir ka mama kila ayo ki ango passe abimisi secret mama mute ke nzambe alingi boete on doit cesser biso ba tout olandaka toza wana teka kapona koloba makamu mzusu toza wana pona ko éduquer batu toza wana pona ko changer ba comportement ya basi toza wana pona ko changer ba comportement ya batu oyo esala ki ya mabe toza wana pona ko changer émission na biso toza le cœur brisé esa le cœur brisé esa na kati ya émission ya grande dame émission na nga ya grande dame on a ça na Congo dialogue émission cœur de brisé eza na kati ya émission wana otoza ko lobe mité meza ko zoka ba mité meza ko beba kini makambo eza makambo eza ko salama bande ko bozwa ngona na blague te
bozwangona légèreté bozwangona considération parce que ça le kambo est salama bo benganga WhatsApp nanga ezali wana na numéro nanga ez affiché bo pesa biso ba suggestion na bino bo pesa biso ba contribution na bino poto e ba komeka kon contribuer nde ko mobali oyo azana choc azo ko katia bi azo e ba ndenge na obanda te il n'arrive pas manger azo ko ke lokote je crois que merci beaucoup na maman Francine na ko pesa biso espace na chaîne na biso po na bande ko na biso balanda biso bande ko na biso ba benga biso et na ndimi que Congo Dialogue ez a suivi ba balanda ngo mingi bino nyonso boza la branche na Congo Dialogue. Ne zappez pas. Bota la chaîne na biso. Toza na ba histoire. Toza na ba oyo toza ko pesa pona ko pesa ba ko édiquer masse na biso. Journaliste azaka pona ba kamusu se. Journaliste azaka pona ko édiquer population, azaka pona ko éduquer masse. Yango biso peto yena émission oyo azaka pona ko éduquer bande ko na biso ya basi, bande ko na biso ya mibali. Ba bien aimé, oyo bosala kama kama mabe bo meka ko tikango. Et na komi na suka na za ko chuter na émission na ngai lelo, o to la ki to lobela ki likambuya mama moi si ya papa atindi le ki na e propre a violer a bebisa moi na ya mobali po ba dégager na katya ndako ezaki li so na biso ya lelo boyo ki yango ndenge to beti bo pesa biso ba conseil na bino bo pesa biso ba suggestion na bino to meka ko contribuer bo ko mela biso e ko za malamu oyo po za na li solo oza na likambo ezo salo passe oza na posa ko partager ngona baninga benga biso plus 243 81 51 20 709 numéro ezawana bo benga biso pona ko pesa biso ba suggestion na bino na ibsa no toujours bo benga pona makamusu te bo benga pona likambo etali musala pona ekende liboso pona ko sunga ba nyonso o bazana kati na ba problème oyo ezana ba to ebele ba oyo balinga pe ko sala likamango avant d'appeler mon mobali na ye ba ide moko pe ko melaki ya mabe aluka comment il peut faire de choses ya mabe pona ba semer ki to pona mobali et lelo na ibisi bino émission lelo botika bino ba ibosa kana souci wana bino ba ibosa kana posa ya ko sala makambu ya ndengwana pona bana to pona bandeko ya mibali to ba semer ki to meka ko arrêter yango total la bolingo oyo tozana ngo asali mabe benga epesa e conseil e kozala malamu na suka na kotelema na kotelema na respect ya madame nanga Francine Ngembe la femme à la haute qualité moi c'est à pembe moi c'est à goût eh moi si moko atonda bote ma malamu mama moko malamu mbote na kotelema nanga mama za respect na yo na peso ba mbote bele sikozali na senga nzambe abu misayo pe apesa yo santé de fer. Pour ce qu'on a santé, malam, au koué basus ko kambabiso, au koué basus ko pesa biso ba espace, pour na kolobela masolo, ya ko pesa baninga ba konsè. Na skomi na souk émission na ngai, et na ko pesa réalisateur na biso, réalisateur ya émission na ngai ya lelo, na ko pesa le grand monteur Cédric. Bambote bele bele et siko zali, zambé peso sou makasi, ou enfin ko moussala na biso ya Congo Dialogue et kendeli boso. Na pesi batonyon soaza ko landanga, ba ba ebinyon so nadine si fa de matong, ba yon so ebi famille de matong, na pesi bino bambote bele, sika bozali, tanimo boza e bele, na ko kiko banda ko pesa bambote, so na bando pesa bambote batonyon so, toko la la awa, na pesi mbote bele, mama mama yuyu bolasi, mama babolasi, na pesi mbote bele, na pesi mama Anne, na pesi mama Louise Ngalula, moi si ya papa Fumu na Londres, baba ningisa Londres, na pesi mbote bele, ben nyonso boza kota la biso, ben nyonso bolinga biso, boza la connecte na chaîne na biso, boza la connecte, vous serez pas dessus, boko yo kaba histoire, boko yo kaba solo, boko yo kaba nyonso oyo, eko sepeli sabino, oyo bino pe bozo se retrouve, bo benga biso, bo partage na biso ensemble, bo pesa biso, ba problème na bino to koye bakolo belango pona lelo na suki awana si je nanga ya lelo mais tokutani lobby na prochaine na prochaine si je msusu ya sika et je crois que la poko lelo naza déjà na 5 messages o kotelinga ya ba histoire na bino bo benganga bo pesanga lobby tokolo belango ba nyo so babi ke eza pene bele baza na posa ya ko sale mission nanga je vous invite porte ya Congo Dialogue eza polele porte ya chaîne nanga eza polele na ko yamba bino na mission nanga toko partager vene o nyo so za posa aza l'invité nanga to partager bo ya ebele na ko yamba bino Congo Dialogue c'est lola Congo Dialogue toujours l'icolo zala branché na www.com merci à suivre congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là macam danger dit Congo Dialogue.